Ngai boyebake ngai na bafoto ya mwana wana, na foto, bafoto ya mwana wana ndenge asengaka bato bambongo na Kinshasa, bacapture batindeli nga. Naza na foto na ya mutakala. Et puis nalingi naloba nani, nga na contre libala Ruth te. Nga nasepeli Ruth abali, c'est bien, c'est bien, abali, c'est bien. Moi, c'est pas mon problème, je m'en bats les couilles, ça ne me regarde même pas, je m'en fous. Qu'est-ce que j'ai à cirer? Est-ce que talinga na ogane nini? Libala yango balobeli yango na TV5 Monde. Biso balobela biso, toleka na ba TV5 Monde. Yo tie okufa, oleka jamais na TV5 Monde. Libala yango balobeli yango wapi? Ka na Facebook epai ya Bazaïrois. Oh non, ezalaki d'abord voix mobali. Oh non, eza Grâce Mbisi. Ngai alobi oui, eza mama Rachel, bébé star, la sexy, la femme du boss. Okopesa nga batitre ebele te, nange nayeba soki eza Grâce Mbisi. Ngai yebi me mama ya papa, yo obengi soki moto azoloba déjà ke eza la sexy mama na bébé star, seke eza Grâce Mbisi. Mama abandi kofinga nga: yo ndumba, zoba, kizengi. Abandi kofinga nga. Maintenant bozela, nalakisa bino numéro ya Londres. Bozela, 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 parce que nalobaki nakobomba yango te mpo na nga moko, faut naloba yango na communauté. Na enregistre numéro na ye, na enregistre yango, nakomi Londres. Bozela, na enregistre yango, bozela nabimisa bino numéro yango oyo, yango oyo. Nzela, bozela, pardon, na enregistre yango parce que naza na posa na yango, eza très important. Yango oyo numéro, j'espère bomona, bozomona, j'espère bomoni numéro à Londres, j'espère bomoni, hein? Bomoni, non? Voilà numéro ebengi nga. Napesi bino numéro parce que je m'en fous, je m'en bats les couilles. Napesi numéro parce que je m'en fous. Je nique sa mère, je m'en fous, je m'en bats les couilles, je m'en fous. Na enregistré, nakomi Londres parce que nayebi oyo naosala na numéro yango. Nayebi naosala na numéro yango. Numéro ezobenga nga, ezoloba na ngai, azofinga nga nanu, azofinga nga: ndumba yo, boye boye, oza jalouse, soki Rita bali, oza jalouse, osali soki live na les News Star, ozoloba bilobela, yo obalaka te, oza etula. Alobi, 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 mwana mobali azoloba lokola mwana mwasi. Nabengi nimero ntango akati nga na kati, na raccroche appel. Nabengi na nimero na ngai fixe ya ndako. Nayoki bozwa nimero, namoni eza nimero ya oncle ya Rite, Désiré, soki Désiré, noko Désiré, oncle, ndeko ya Marie Misamo. Bozwa nimero yango, bozwa, voilà, bozela, bozela, bozwa nimero na ye yango oyo, bozwa nimero ya oncle ya Ruth, ya ndeko ya Marie Misamo. Nimero ya oncle na ye yango oyo, bozwa. Voilà, napesi yango na internet parce que bango moko nde babenga ngai. Nasengi bango babenga nga te. Afingi nga, bandi kofinga nga nyama, ndumba, koma oza na obali te, Ruth abali, osali live na le news, ozoloba ke obima na Manix. Oncle Désiré, na ofingo te parce que oza mwana mobali. Naza na bandeko na poto awa, na bandeko 5 ya mibali, naka nga moko mwana mwasi. Na respecta d'abord mwana mobali. Oyo nyonso to babengi mwana mobali, na respectaka ye, parce que naa na bandeko ya mibali 5. Ndeko na ngai liboso ya mobali aza na 37 ans. Ndeko na ngai ya mobali ya mibale oyo ngai nalanda, bango tu baa na Poto, oyo ngai nalanda, oyo ya liboso, Ardiles Mbizi. Na exposaka famille na ngai jamais na internet, na exposaka bango te. Ndeko na ngai liboso, soki bato bayebaka te, aza na Poto, ya mobali oyo akóma papa na biso, Ardiles Mbizi. Soki boyoka ata na bwaka, akei na banzembo na ngai tu. Ardiles Mbizi aza na 37 ans. Ndeko na ngai oyo ya mobali ya deuxième oyo ngai nalanda, Arve Mbizi. Arve aza na 35 ans. Ndeko na ngai oyo alanda ngai après, oyo alanda ngai, Morel Mbizi, aza na 30, aza na 29 ans. Aza abala, asala mariage ya pipon avec alliance. Mwasi ne aza arabe, que je respecte beaucoup. Ana bana misato lelo. Leki na nga oyo alanda nga, leki na nga oyo ya quatrième ya mobali, ana 25, 26 ans. Oyo ya dernier ya mobali na biso ya Mbisi, oyo aclôtura famille Mbisi, aza na akokisi 19 ans année oyo. Akumbaka, aza na nyonso na 19 ans. Na respectaka mwana mobali. Ngai nafingaka bana mibali te, mais noko Désiré, na ofingo mwa mokie, na ofingo ozobenga ngai, ozofinga ngai naza ndumba. Oncle Désiré, naloba bagros mots te, parce que nalobaka lisusu bagros mots te, nalobaka lisusu bagros mots te. C'est trop, eza ekoma basse classe, nakoma trop likolo, trop likolo, mpo image na nga ekoma contrôlé, surveillé. Naoloba babêtises te, mais naotalisa yo, nga na contre libala ya Ruth te. Nga nayebi Manix, nga nayebi Manix avant Ruth. Nga nayebi Manix, ça fait 5 ans passé. Manix Chimpuki, nayebi ye 5 ans passé, c'est pas d'aujourd'hui que nayebi soki Manix. Nasali live na les News de Star, oui, na Marie Laure, oui. Nasali live na nko, oui. Et puis j'assume nyonso tu nalobi, na owanga nango te, na obanga te. Soki omoni ke yo olobi ke oza na mbongo, olobi ke oza na mbongo, yaka na Paris, ya koporter nga plainte. Émission eza na les news, soki live eza na les news, baolongola yango te. Yaka na France, ya oporter nga plainte. Soki olingi mpe oka na Londres na wana, porte nga plainte. Convocation eye awa, na opesa yo adresse na nga, nakoya na Londres. Ozofinga ngai, oh, oza ndumba. Naza ndumba te. Mwana na bino nde Ruth aza ndumba. Kindumba na ye ebimi na pwasa. Akosaki bato na attitude ya mawa, ke neti ye aza mwana mawa, neti ye bayokela ye mawa, neti ye alobaka mingi te. Or ke mwana wana Ruth aza ndumba makasi, abetaka biloko ya sese na babale na ye na dossier ya Ruth. Omoni no oncle, soki oncle, naobenga kutu oncle te, soki Désiré, na dossier ya mwana na bino Ruth, naza la bouche ya internet. Na dossier baye kopesa ngai ya mwana na bino Ruth, na bafoto na ekuta mitakala nde naza boye ya Ruth na bino wana. Na bafoto ya Ruth na bino wana, soki Ruth Misamu, bafoto mibale batindeli ngai mitakala. Mais nazo réserve nani, naopréserve nani monoko na chaude te, naowelisa koloba te, naopréserve. Nakoma mama na mwasi ya mokonzi, mwasi ya boss, naodose. Mais nalobi oyo nalobi na le news, ngai nafingaki Ruth te. Ngai nayebi Manix wana, ça fait 5 ans passé, soki 6 ans ou 7 ans, ntango nazalaki na Congo mikili. Bokotela baémission na ngai ya ntango na balance, baémission na ngai ya sika, baémission na ngai ntango nabandaki na Congo mikili, nabandaki kobwaka Manix. Boyebisanga, soki ozobwaka moto, seke boza na relation na ye, seke bosololaka, soki boyebani. Je pense pas ke okobwaka moto na loyenge, mais non, il faut être bête jusqu'à ce point, ou bien obwaka moto na sentiment. Na niveau oyo ngai Grâce Mbisi naza nango, soki nabwaki moto, soki nasolola na moto wana, seke nayebi ete obetaka kati. Mais bokota na baémission na ngai na Congo mikili, nabandaki kobwaka Manix Chimpuki. Wana Manix kutu nani Ferre ayembi ye nzembo na ata Ferre kutu ayembi ye te. Manix azwi nzembo epai ya Ferre kala mingi te, même pas 5 ans. Mais ngai na bandaki kobwaka Manix, Ferre nani ayembi ye te. Ngai nayebi Manix kutu ya lelo te, nayebi Manix kala, nayebi Manix kala. Nayebi Manix kala. Eloko nini ya sika oyo Manix akozala nango? Nasutukela Manix, nayokela soki Rite zuwa oncle, soki oncle na obengo oncle te, soki kombo ekimi Désiré. Ngai nayebi mibali oyo baleki Manix aotelema te. Nayebi mibali oyo baa na mbongo, Manix aotelema te. Na dossier ya mwana na bino, eh? Mibali oyo tu abimaka na bango na Kinshasa, na nango naza na dossier, bamessage, nasala bafoto, na bamessage, na bafoto ya mwana bino. Mais ti lelo, ti sikoyo, nazwaki yango na ntongo, mais yo obenga na 17 heures, mais naogarde nani maîtrise nde eza boye. Nasola na bamanager na ngai, nasola na bato baodose nga Grâce dose. Lelo Grâce akoma kodose Grâce akala, kasi natia déjà na marke bi wo bi ekoti nana bamessage ya mwana na bino na mibali oyo abimaka na bango na Kinshasa. Mwana wana aza hypocrite. Botala niveau kutu mama aboti ye, mama aboti ye, mama aboti ye, akufi. Mwana wana aleli te, aleli mama na ye te. Mama na ye aboti kaka mwana moko, soi disant kaka Rite, mais mama na ye akufi. Nakosaki te, eza vérité. Bolakisanga image kote mwana wana alela mama na ye. Moto abimisi na mokili, oke Londres wana, ye moto afuti billet, atindi yo na Londres, apesi yo amour, affection, alesi yo, alati yo. Moto wana akufi, bolakisa ngai image oyo mwana wana azolela mama na ye. Jamais alela mama na ye. Aza na motema makasi mwana wana. Mama wana akozala même ndoki, même il faut ezala même akozala ndoki. Yo mama no akufi, ozolela te, kaka lunette, kaka lunette. Oa star, yo oa star. Batanga bagrâce Mbisi na sexy, batia bango na bajournal. Yo Rite, batia yo déjà na journal. France esi elobela yo, France eyebi yo. Ata na Londres wana batia yo déjà na journal, oleka déjà na télévision ya mindele kuna na Londres. Londres esi elobela yo na journal, batia déjà rubrique na yo, batie na journal, balobeli yo Rite Misamu. Oyebani te. Soki oyebani epai ya Bazaïrois, wana koyebana. Soki oyebani epai ya Bazaïrois, okanisi oyebani, eza koyebana te. Mite biso toyebani epai mindele, Baivoirien, poto na France etosa elobelaka biso. Toloba nini? Oyo alobela nga na jaloux, nga na oza jaloux ya Manix. Oa liboma yo, Désiré, oza liboma, tu as un problème dans ta tête. Oyebi mibali oyo nga nayebi? Ngai Grâce Mbisi, nakutana na bango kaka na ndenge yaki Grâce Mbisi na nga. Manix aotelema na tete ndai maboko banke te. Manix aotelema na Wili Etoka te. Wili Etoka asombelanga odi te te ya sika. Manix aotelema na Wili Etoka te. Natambola na odi te te mpo na Wili Etoka. Manix asali nini na vie ya Ruth? Boyebisanga, asali nini na vie ya Ruth? Manix aza na eloko te. Est ce que aye kochanger vie ya Ruth? Ruth asombi jet, Ruth atambola na jet privé, Ruth basombele jet, basombi avion. Ana eloko te. Nakenda na Monaco, nakenda kokutana na Francine Mvempa na Monaco, un millionnaire. Akabelanga 3000 euros. Nakenda na nga nakenda na Monaco na basankara de kuta na banoli ntambo. Nakenda kokutana na millionnaire azala na Monaco, Francine Mvempa, un millionnaire. Chimpuki aotelema te. Chimpuki atambola na voiture nini? Boyebisanga, Chimpuki atambola na voiture nini? C'est un débrouillard comme nous, c'est un débrouillard comme moi. Azodébrouille, azodébrouille vie na ye. Azoluka vie na ye, aza na qui cherche. Et puis nalobaki yango na nko, Manix azalaka shida na nga, azalaki kutu mobali na nga te. Na bana ozwa ye bale, nazwa Manix bale shida cop, na bandaki koutilize ye kaka. So alingi nake Belgique, afuteli nga billet na hotel, apesi nga argent de poche. Nazwa ye jamais mobali, na considere ye te parce qu'il est même pas beau, il est même pas beau. Nazwa Manix lokola shida, shida elingi oloba moshina. Nazwa ye shida cop, nazwa ye te oyo na considere ye mobali. Et puis ye abola aboyanga te, nga moto naboya ye. No Désiré, ngam naboya ye, nakanga ye na bamessage ya bajournaliste ya Kinshasa. Namona ye moins sérieux, namonaki aza sérieux te ata moke. Namonaki aza sérieux te, aza moto okoki, aza genre bato asangisa, alingi trop kosangisa, mélanger, sangisa. Non, moi tu peux pas me mélanger. Eh. Nayebi Gay Mamadou la bière de luxe, boss Gay Mamadou la bière de luxe, moto akabelaka ngaka bambongo ebele. Eh. Gay Mamadou la bière de luxe, nga sola na bata pampamba te, nabokaka bata pampamba te. Botala bemission na nga, botala banzembo, boyoka banzembo na ngai, botala bavideo na nga. Nabokaka bata pamba pamba te, nabokaka bata pamba pamba te, nabokaka bato oyo bamillionnaire kaka, nabwakaka bato ya pamba te. Botala, boyoka banzembo na nga, boyoka nabwakaka tete ndai maboko bank ndoi, motema ya ma Rachel Futa oyo aza ndoi ya mwana na nga ya Wile Toka. Gay Mamadou la bière de luxe, tosuka nani na ba trois boss oyo nga naza na bango, trois boss na mosala na nga kaka ya ki Grâce Mbisi Désiré. Nakutana na baprêtre, bamillionnaire, naa na barelation, naa na carnet d'adresse. Kote wana napesaka Nzambe merci, nalalaka nzala te mpo naa na carnet d'adresse. Omoni telefone na nga, naa na carnet d'adresse, naa na carnet d'adresse. Nasala émission na le news esa, oui, non, elongwa te, eza kuna. J'assume mes propos, nga abangaka te. Yo Ruth, yo, bina na bien Manix, bato bakokanisa nga nalobi bien. Ah Nzambe, botala, bozwa nimero na ye ya Désiré, bozela napesa bino nimero na ye, bozela, bozwa, bozela, bozwa nimero na ye, bozwa nimero na ye, bozwa nimero na ye, bozwa, bozwa. Voilà, naopesa yango na internet na nko, nimero na nko, naopesa yango na nko. Eh. Nga nasala anniversaire ya mwana na nga na Paris, Paris etosa, nazwa sala presque 3000 €. Nazwa sale na Paris, nasala mwana nga un an, nafetela ye un an, na dépensa plus de 10 000 € mpo na anniversaire ya mwana na nga. Nakosutikela Manix te. Nasala anniversaire na kati ya Paris mpo na mwana na nga, na dépensa plus de 10 000 €, nazwa sala plus de 3 000 €, basécurité, nabengisa badécoratrice na balondres bayaka Paris, nazwa badécoratrice na Paris. Fête moko kaka nazwa deux décoratrices. Ngai nde naosutukela Manix? Nga moto nayebi kosa, nga moto, donc nga moto na mama responsable, nasalelaka bana anniversaire. Nga moto nasalelaka mwana anniversaire, pas mère responsable. Nafandaka na Paris, nafandaka na banlieue te. E Désiré, tuna bato ya Paris bayebisa yo, tuna batanta congolais. Grâce Mbisi wana afandaka wapi? Nafandaka na quartier ya babourgeoisie na Paris, côté vie eza cher, Carrefour eza te epa na biso na Paris, Carrefour eza te. Ka Monoprix kaka biloko cher, biloko eza cher na Paris. Toboya banlieue kuna, bato ya pasi bafandaka na banlieue, bato ya pasi. Bacarrefour ya minene baza nango, tala bacarrefour ya minene, biloko ya moins cher. Moto akokota na 30 € na Carrefour, aobima, tala biloko ebele na Carrefour. Mais biso na Paris, kotaka na 30 € na Monoprix na biso, obimaka na biloko misato na 30 €. E Désiré, nafandaka na Paris, nakumbaka BMW Z4. Ngai na fille ya piéton te te, na fille ya makolo te, natambolaka na mutuka, nasombaka essence tous les jours, nasala entretien tous les jours na voiture na nga. Esika nafandaka, nafutaka 800 € par mois. Esika nafandaka 100 o te, o aide à l'État eza te. 800 € par mois na moto apasi te. Na moto apasi te. Désiré, yo na Londres wana, Désiré, ofandaka na banlieue ti. Nayebi so bato bafandaka na Londres wana, na centre ville lokola biso tofandaka na Paris. Tofandaka na mindele kaka, tosolaka na mindele. Lelo nakoma oloba français bien, nafandi mpe na se tenir mpe nalobi français bien. Mwana nanga aza entouré kaka na mindele, éducation ya bien, pas de lingala na ndako. Eh, Désiré, nga nasalela mwana nanga anniversaire, na dépensa plus de 10 000 € na Paris. Paris etosa bamama mosusu kutu. Yo kutu Désiré, yo Désiré, Rite banda abotama, basi basalela déjà anniversaire. Rite depuis abotama, basalela déjà anniversaire. Natuni bino, Rite wana basi basalela déjà anniversaire, bazwele mpe sale, bazwi mpe ndenge nga nasala na Paris. Ye Rite wana basi basalela ye déjà anniversaire, ayebi nde basalaka bato anniversaire. E na Désiré, ofingi nga, nga na moto apasi te, na moto apasi te, nakumbaka BMW. Après azoloba otambolaka makolo. Naseki ngai, star natambola na makolo? Yo mona star atambolaka makolo? Yo moni star atambolaka makolo? Star atambolaka makolo banda mokoni? Natambolaka na mutuka na Paris, ngai natambolaka na mutuka en pleine Paris. Désiré, nafandaka na Paris. Yo na Londres wana ofandaka na banlieue, banlieue kote bata pasi, bata nzala. Yaka na Paris, otuna bato, batuna Grâce Mbizi wana atambolaka mpe na voiture, bayebi so oui. Atambola na BMW Z4 cabriolet. Congolais zero moko te aza nango, azaka ye moko aza nango na kati ya Paris, na milieu congolais. Tuna bato, Grâce Mbizi wana afandaka wapi? Bayebi so te. Ye afanda na quartier bourgeois, kote mindele ka bafandaka, kote bata mbongo kuna ka foza na mbongo. Paris, nafandaka na Paris, nafandaka na banlieue te, kote bato ya pasi bafandaka. Ngai na moto ya pasi te, nasola na bamillionnaire. Talaka, nasala fête ya mwana na ngai, une année ya fête ya mwana na ngai en pleine Paris. Nazwele mama na salle neti na film, nazwele badécoratrice bauta balondres, mosusu na France, nazwele ba sécurité na kati ya salle. Moye moto asala mobulu ezalaki te. Désiré, nafandaka na Paris, nakumbaka mutuka, nakumbaka car, nakɔtaka métro te, nakɔtaka métro te, nafutelaka ndako ya 800 €. Désiré, na dossier na bino, kote yo ofandaka ofutaka 200 €. Ngai kote nafandaka, Désiré, naleki yo na charge, nafutaka 800 € esika nafandaka par mois, 800 en plein Paris. Nafandaka kaka na mindele awa, bazaïrois baza te. Esika ngai nafandaka, bazaïrois baza te, baokota te, baoya mpe te. Eza kote na bango te, niveau na bango mpe te. Esika nafandaka, zaïrois oya te. Désiré, oyebi nga te, oyebi nga te. Kote nafandaka, tala kaka studio ya pamba, kaka kote nafandaka, studio ya pamba, mais nafutaka 800 en plein Paris. Na Paris, bandako ya cher, na banlieue, bandako ya minene ya saleté solo, na bamoustique, na bacafard, bandako ya minene ba 200 €, 300 €. Na Paris, ndako ya 200 € eza te, ndako ya 300 € na Paris eza te. Bandako ebandi à partir ya ba 1000. Omona studio ya pamba, 1000 €. Topona vie ya luxe, tofanda na Paris. La vie, c'est un choix. La vie, c'est un choix. Je préfère nafanda na je préfère qualité que quantité. Biso tofanda na qualité na Paris, tobimelaka na Paris, tofandaka misika te. Kote train esilaka awa na biso na Paris, métro esilaka te. 24 heures sur 24, métro eza, vie eza, tozovivre, tozodondwa na Paris. Awa métro esilaka te, train esilaka te te, mpo toya bata mbongo na Paris, toya baparisienne. Bato bafandaka na banlieue baya baparisien te, baya bata mboka. E Désiré, yo fanda na banlieue na Londres. Nga so na ye Londres, na ofanda na banlieue te. Nafanda so na ye Londres, na ofanda na banlieue te. Désiré, tuna bato bayebi so Grâce Mbizi wana mystique. Nakumbaka car, natambolaka makolo te. Tu t'es trompé, détrompe toi papa. Nasalela mwana nga anniversaire na Paris, na dépensa plus de 10 000 €. E mpo nayebi bato ya mbongo, nasolola na bagei Mamadou la bière de luxe. Moto ya mbongo atelema na chimpuki te. Nasolola na tete ndai maboko banque, millionnaire. Tais-toi, Désiré. Nasolola na Wile Toka, asombelanga Audi TT ya sika, millionnaire. Chimpuki otelema te, chimpuki otelema te. Riti na bino alataka bangwanzu, nga alataka ngwanzu te. Nakenda Gucci tous les jours. Nzambe akela, nakenda Gucci tous les jours, nakendaka Gucci tous les jours. Mwana na nga alataka kaka Gucci, Versace, mais Rite na bino wana alataka ngwanzu. Ye basi balobela ye lokola nga balobela nga na journal, na journal ya Poto. Balobeli Grâce Mbisi. Ye Rite, bayebi ye na Poto. Balobela ye wapi? Na journal ni? Bolakisanga journal. Ngai na public, batie baRihanna, batie baBeyoncé, batie Grâce Mbisi, batie baRihanna, batie baBeyoncé, batie Grâce Mbisi. Ye Rite, balobela ye wapi? Ayebani kaka epai ya bazaïrois. Okasi soki oyebani kaka epai ya bazaïrois wana, koyebana. Balobela Rite wapi? Bolakisanga journal. Nga bokota na journal ya public, batia Grâce Mbisi, concurrente valable ya Aya Nakamura. Oui, concurrente valable, concurrente valable ya Aya Kamurai na Poto awa. Bokota na journal public. Nga na baniveau ya bazaïrois kaka te, nasota baniveau, nasota baniveau. Talaka nga, nakóma na niveau ya ba Aya Nakamura, nasota baniveau. Naa na baniveau ya ba TV5 Monde, naa na baniveau ya ba BFM, naa na baniveau ya barap France d baolobela nga. Kote balobela baDadju, baGims, baolobela Grâce Mbisi. Yo balobela yo Rite, bayebi yo na France awa, ata na Londres na bino batia yo na journal. Nga oke mpenza na taba, ososomba journal, osombi elongi ya Grâce Mbisi na kati ya journal. Oke na taba. Oke na taba, baoteka elongi ya Grâce Mbisi na Poto. Mindele bafandi, baotala bajournal, baotala Grâce Mbisi. Yo batala yo wapi? Balobela yo wapi? Balobela yo wapi? E mama no kutu balobela ye na Poto te. Yo kanisi soki batali yo na bakongola, bazaïrois batali yo, yo kanisi nde oyebani. E ngai Grâce Mbizi, ngai Grâce Mbizi, kende na taba. Désiré, ata na Londres na bino, kende na taba, oluki journal oyo ebimaki le 21, mardi le 21, omona elongi ya Grâce Mbizi. Omoni mpenza batie Rihanna, batie Beyoncé, batie Grâce Mbizi. Zaïrois moko te batia ye na journal na Poto awa. Zaïrois moko te, musicien moko te congolais batia ye, balobela ye na journal na Poto. Musicien moko te, musicien moko te. Je suis la seule et unique, je suis la seule congolaise oyo alongoli bino soni, oyo batie ye na kati ya journal na Poto. La seule congolaise oyo alongoli bino soni. La seule Congolaise, je suis la seule. Et puis nakangi porte, moto mosusu aoya te. La seule Congolaise, faut obetelanga maboko ti. Na star na bino, na star. Bobetelanga maboko. Naza la seule Congolaise batie na journal. Bapapa Wemba bakufa, batia bango na journal te, mondele alobela bango te. Papa Wemba peut-être ntango akufi nde balobeli ye. Oui, nalongoli Papa Wemba. Bolakisa ngai musicien nini batia na journal ya poto balobeli nde balobeli Grâce Mbizi. Et puis na journal batie te batie Grâce Mbizi e Ayana Kamorai. Oui, la seule Congolaise oyo alongoli bino soni, oyo balobeli na France na journal, je suis la seule. Et puis moto mosusu akozala te. Bozalaka na baniveau ya bafacebook, baolobela bino kaka na bayoutube, bafacebook, na bacongolais, na bazaïrois. Esili, nga na sota baniveau, nakenda likolo na niveau ya bajournal, na likolo, je pèse lourd na niveau kaka ya bazaïrois te, oyo bafacebook, oyo ya bayoutube te. Na sota, nakóma na niveau ngai balobelaka nga na journal. Bota niveau, bota niveau oyo musicien moko te kuti ya Congo Kinshasa balobela na journal. Nani balobela? Yo Ruth, ti okufa balobela oyo na journal te. Bo batie article, bakomi na journal oyo Ruth Misamu boye, balobela te ti okokufa. Ti okokufa, Ruth, balobela te. Mais nga soki oke na journal public oyo balobelaka bastar américain, batie Grâce Mbisi na Ayana Kamorai, balobeli nga. Yo baolobela te, yo baolobela te. Nga na étoile na likolo, naka niveau ya bazaïrois te, oyo bafacebook te. Nakóma na niveau ya ba TV5 Monde, ba BFM. Nakóma likolo, likolo na Rap France D, kote balobela bana bamillion d'abonnés, baolobela Grâce Mbisi. Balobela bazaïrois kuna te, mais balobela Grâce Mbisi. Yo kuna baolobela te ti okufa, ti bozela na Donc na bana oloba, bokanisa te ke Grâce Mbizi ayebani kaka epai ya bazaïrois, atie makele na Facebook, esili te. Non, ngai na so na baniveau te o nalobi kaka na soki na Facebook bazaïrois batalinga te. Ngai na likolo. Kende na taba, otuni journal public kote batiaka bariana, babeyoncé, batie Grâce Mbizi, Donc voilà, je vous laisse. Napesi bino numéro ya Désiré yango, bozala napesa bino lisusu. Bozwa numéro ya Désiré, bobenga ye, bobenga ye mpenza, bokebisa ye. Bafan na nga, bozwa numéro. Bozwi a bozwi a. Donc voilà, c'est bon nde bozwi. Donc voilà, ngai boyebaki ngai na bafoto ya mwana wana, na bafoto ya mwana wana ndenge asengaka bato bambongo na Kinshasa, bacapture batindeli nga. Naza na foto na ya motakala. Et puis nalingi naloba nani, nga na contre libala Ruth te. Nga nasepeli Ruth abali, c'est bien, c'est bien, abali, c'est bien. Moi, c'est pas mon problème, je m'en bats les couilles, ça ne me regarde même pas, je m'en fous. Qu'est-ce que j'ai à cirer? Est ce que talinga na ogane nini? Libala yango balobeli yango na TV5 Monde. Biso balobela biso toleka na ba TV5 Monde. Yo tie okufa oleka jamais na TV5 Monde. Libala yango balobeli yango wapi? Ka na Facebook epai ya ba Zaïrois.